Amoni mobali azomi pesa makasi na mwasi oya ndako. Az e pa nga pe azomi pesa te suto vai na ye mwa na ke ndako. Il faut na luka na sai loko moko boye pour que na éliminer mwasi oya ndako a elim a terre ko limne a terre ya ko kende kena mona na mi stepo nga na tika na mobali. Ko fi ake ko simboka li bele ka ya pambo a ye ko verser. Bonjour, bonsoir à tous les spectateurs. Bon message en landant à Servant Nabino Beni Pala, la 7e bagarre de la presse. Quand on a dit que Nabino continue à s'abonner à la chaîne Abisso Bibich Moussouamba. Bibich Moussouamba n'est pas comme vous avez appris Nabino T. Dans la chaîne, il est belé, Bibich Moussouamba n'est pas comme vous. Avant vraiment, on a dit que nous avons côté de nous, nous avons dit que nous avons merci belé, nous avons union sur la chaîne Abisso Bibich Moussouamba n'est pas comme vous. Nous avons dit que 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 nous avons un cahier de dessin, la fille qui dérange, hein? Bibich Moussouamba, Pesso Bambote Bele, sans oublier maman Nicole Loboko. Hein? Maman Nicole Loboko, na Pesso Bambote Bele, Fanny Astar, Mokonjaba Soirée, hein? Na Pesso Bambote Bele, Karine Koubi, hein? Na Bosente, Joël Kanda, Guilé Kanda, Thomas Mouya, très important, hein? Thomas Mouya, très important, na Pesso Bambote Bele. Naza Awana, ba invité Nangaï, ba collègue Nangaï, Tolinto Kota, na Mozindo, ya émission, na Bisso Pesa Mambozo Makambo. Avant, na Banda Pena, na Mozindo, Nanga, na Pesa, na ba collègue Nanga, toza, na Bisso. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Bien. Kumbo nani? Olga Tazini d'Amérique. Olga Tazini d'Amérique. Oui. Bah merci tous à les sous-sous na confrère na biso na ébité tantine tantan na ébité yemoro coupé sa combo na é. Bonjour combo na spaghetti. Bonne santé. Santé bien. Activité kende. Kito koma kwas. Merci merci kande na ébité na bino bon continue ko s'abonner na chaîne na biso bibiche musu ambande makam. Hein to yena nous na sujet na biso to meki na MP to vendre la non likambo to mekano ko sa débat na bande ko ngai. Moi entre moi c'est anda ko na moi c'est alibanda na zana bande ko nga awa to ko meka MP ko solo la non ko développer likambango entre moi c'est anda ko na moi c'est alibanda tantine de ko ngai. Différence ni neza entre moi c'est anda ko na moi c'est alibanda. Merci na kenso singa différence ozulu bia ke moi salibanda moi sandako et lui ezake moi salibanda ane muyipi parce que le so simbité ake nae mbala zungeni moi sina yandako. Il y a une différence entre moi et Andak et Mlle Banda. Merci. Papa, maman Spaghetti Limbisa. Tanti Spaghetti Limbisa. Différence, c'est entre moi et Andak et Mlle Banda.
différence entre moi c'est andaku na moi c'est libanda. Donc moi c'est andaku azana katsa andaku moi c'est libanda pe azana ina libanda. Si on a tout ni yo différence c'est ça nini na pona yo tantine spaghetti pona yo pena différence c'est ça nini tantine spaghetti mais quand un peu ko yebisa biso non différence c'est ça nini entre moi sanda ku na moi salibanda. Oui. Différence c'est que moi sanda ku azana na kat sanda ku ayamba mobali na kat sanda ku moi salibanda pe azana na libanda azuya mbela mobali na ndenge ya libanda si ko na lobby tanti spaghetti na différence on a pesi wana obi moi si anda ku azay anda ku ya libanda pa zay libanda sikoyo elo ni ne koma ka mobali abi ma libanda akende ko luka moi si ya libanda elo ni esalaka bon elo ko za mobali msusu azana azana moi si na ye anda ku ba vaine bien ba za bon terme ba vanda ka ba sala libanda la bango très bien mou comme sou pa lobi na mekano ko tricher na libanda aki ko tricher na libanda amoni makambo ezana mosa libanda oke mosi anda ku akuka kokomisa ngote ale adinda mina mosa libanda yangono muna mobile mso zaki na mosi na ebien na katya ndaku tanga ki ko tricher na libanda aoki sentiment ezana libanda akanga mina libanda sikoto lo babasi anda ku basala na bango eloko te keso pona basi ndo basala eloko te ezabui tobi moi sanda kuna moi salibanda ena basi mususu sanda kundeka papa na biso lobi so pe tanti spaghetti nenga lobi ke ena basi mususu bayebi nenge ko se comporter pa mobali te bayebi ne bazwa so mobali wana basi sanda ku wana moi sanda ku mingi bazabongo bayebi bazwa so mobali te bayebi nenga ko se comporter na mobali te ata mobali so kai bayebi ne bayamba mobali te nika ko fana mobali mbala yi omuna muswa chelo ngi mupanzi mbala yi baye kana ke o senti ke mbali ngule chemi o seli mwa boye o PCM susu ke mobali nenga ya boye a chéri o ye soit bébé ça va ne du journée les kindenge ni mama bon mama bon et salama la porte to ana kishasa ah ya ya ta photo to apesa na ngou partout isa na ngou mais basi mi ba yebi ngou te mutu so amuna katema vaina libala amuna ka koki te malo kwa babali or ke za bongo te po mi vandi sinaye or ke ton mo bal ton amuna ka uti place uti musala ye ton mo o yami mo bal na kenyoso bika chéri ça va ni journée les kindenge nini na musala kuna ndenge ni misu ba yebi ngou te amuna ke na libanda ton bala ke libanda o amuna ka azwa ta yo fana mo sa libanda parce que moi sa libanda ay ba ningo ko zo soin mo bali ton amuna bi loko moi sina ngou sala ngou te préféré avant mon salibanda parce que mon salibanda ayamba kay na kay ni makam nyonso yango moni esengi ke mobali akangama mon salibanda yango na siko basi salibanda ba mo bwaki la basi anda ku maladi pona bongo bon ezape pona non lobi kaka a opoke maladi parce que moni ke mobali oyayi akomi ko perdre parce que zo ke libanda ponenge bazaki na monsti bazaki na mobali na ye ezali sou bongo tateka bolingo ya sou bongo te awsan a opoke le maladi parce que atike le mobali na ye o pe ya libanda a hotela pe ke ngapi bolingo a ezaki makasta mobali na nga ekomi ko kita mwa mke pona nini mobali akomo zongela mwasi na ndako a ko luke loko mo asa parce que mobali wana azonga na maboko na ye po ye a libanda na ye moyibi po akokende libala bon e kokufa akozongela mwasi na yanda ku yango moni mwasi libana moni ke bolingo e koto makasi kota libana mwasa ni alinga pesa maladi parce que batikele mobali na ye siko pe koma na niveau mwasi ya libanda abwa ke la mwasi ya nda ku maladi c'est que ye moko mobali a opesa privilège wana to ndenge nini bon mobali a opesa privilège wana te mobali ndenga za wana bon, mwasi libanda ayebi ni mwasi nda ku te tanta yo kakali solo e mobali no zaka na mwasi na nda ku moi c'est libanda ayoka tantoka lisolo eh mobile noza na moi sina ndako eh mobile na okuto abo mobile no mobile noza maria mona pe mbali na alliance mais ayebi moi so na libanda te ayebi ete siko e banda ndenge nini moi c'est ali ya libanda abo ke la moi si ndako malade c'est que ye moko mobile a opesa privilège wana to ndenge nini mais kempe ko yebisa biso nan bon bolingo pe se ko si pe mi pombo ba pe msu mobile pe ko mi ko linga pe ke moi si ndako na moi si libanda ba yebana ponana mingo batenga la suki na wala pona mwaka ndenge wana na mwaka ndenge mobali nemu takoluka ndelo konisa mapo ba yebana po amonike alango ya libanda tro amoni to kobomba kobomba c'est trop dire rat to bébé c'est trop dire alinka amoni sa mobali pa yebana so ndetu yo eloko wana so ekomeli yo hein uzaka na mbali mubi aza mwase na ndako yo pe uza libanda eh papa yo pe okoki kosala mwase ndako bongo
bon la série parce que na banda na pété na mosa libanda na batinga na ndakuté bon nga pese ko melinga to boy té mena kuma na niveau bwa ka maladie té na olinga na sele loko mo pe zongi sa non mo bala zonga na maboko na nga umoni ah pa ma tantie maman spaghetti hein tantie spaghetti na bosa na kombo na tantie spaghetti pour na petite fille ah osa petite fille hein eh, tantie spaghetti yo pe meka un peu ko bisabiso na nou siko yo eloko wana vraiment so e komeli yo tantie spaghetti hein osa mobali na yo azana mwasi na ina ndaku yo poza libanda okozo pe lo mo bobo keli mwasi na ye ya ndaku ezala nini eze ki na lingi mobali na ma kasi siko na muni mobali azomi pesa ma kasi na mwasi o ya ndaku et pas dans la personne qui paie ça. Surtout, il faut que tu aies l'eau. Il faut que tu aies l'eau pour que tu aies éliminé moi si tu aies l'eau. Merci, merci Mona. Dans l'émission, on a bisonné les appels à maman, ça m'a calme. Dans chaîne, les accords à maman, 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 et pas bibi, chimou, soin, bah, ton côté vraiment, si qu'on a les solo, on a bisou vraiment. Dans ton côté, pénal, la profondeur, y a maman, a bisou, un tous en attente, spaghetti, na maman, a bisou, all getazini, un bon mécasque, quoi, un coyer, bisabiso, dégré, bon, bah, vivaca. Un dingue, tantinani, tantin, a bisou, all ga vivaca, na tantin, a bisou, spaghetti, n'a vivra, tout bête, pena, ma solo, na bango, pena, déba, vivra, déba, zala, attente, spaghetti. Si qu'on y a au vivant vraiment des ni bêtes les bisons dans les sons ayo donc au vivant des ni pour y aux attentes spaghetti mais quand peu qu'on y ait bisabisons de au vivant quand on zala voilà mobile non la mobile t'es mais non la mi bali vous avez mi bali bah vous avez pas combien eh mi bali sous basé colonna ça combien pour notre temps à bon oui qu'est-ce à moi passé mais non la mi bali si qu'on me garde les bisabisons non mi bali on se conduit aux zala na bango kenda na bango dengue nini nandenge ni nakina bongo nandenge ni yakindenge ni kasi nandenge ke ndenge yo oza mobali kotala yo boye oza mobali oza bapoli awa ngana za mabele siko tanti spaghetti yebisa biso na okenda na bongo nandenge nini kokene bongo nandenge ya sentiment ya nzoto ou bien nandenge ka ya otambola kokina oyo zo lebela na comprendre faut éclaircir na kokenda ngo paye ya lolenge ni kokende de 1 ya ndenga kotambola po biso basi za ya mo kotambola na mbali no osimbie na luketu osimbie boye mbali nazo yo ka bien de 2 na mbetu okenda ni ndenge nini bon au moins dit na biso boye ke na tambola na mbali na nzela moko eza moi pas hier mi na tambola na linga na tambola na est tardif ou bien na moi molili hein et ça là et ça la moi hein batu ba omuna ndi tsiba omuna ti suko po ani po yo lobi oza tantine po ani no tambona mbali no ba air tardif bat ba mona te po ani po yo oza tantine spaghetti non bat la non bat la personnalité mobile nga nga na mibengi tantine na mbena obi kenap na deuxième choix yo bi so ba deuxième choix tout ça la makam na so en coulisses to linga te ye ba na mbena bo moto bo na mibenga ka tantine po bat ba omuna nga da na tantine. Si il y a deuxième question à tenir, on a beaucoup d'argent, on a beaucoup d'engins dans le bateau. Mais quand un peu qu'on y est, bissa bissau pena tantis spaghetti, beaucoup d'argent, on a beaucoup d'engins pour une tinga pena. Son on a un bali n'angai, hein? Son a zuié, abandonné, abandonné, simbanga, asimbanga, doba partout. Oh pena et c'est plus. Quand on est yo partout, on a la zanango. Yo non mon zanango, tu y est bissa bissau, on a beaucoup d'engins. Bon. Au moins, je suis un peu plus de temps. Il y a un peu plus de temps. Je suis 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 un si vous avez la tante spaghetti, si vous avez la tante spaghetti, vous avez la tante spaghetti. Quand vous avez la tante spaghetti, vous avez la tante spaghetti. Vous avez la tante spaghetti, vous avez la tante spaghetti. Vous avez la tante spaghetti, vous avez la tante spaghetti. Vous avez la tante spaghetti, vous avez la tante spaghetti. Vous avez la tante spaghetti, vous avez la tante spaghetti. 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 Vous avez la tante spaghetti.
Si papa a la capacité à qui il y a qui est qui est
Tanti spaghetti. Naloba. Loba.
C'est que pourquoi préférer-tu aux appels Joe Pena Joe yo préférer nous aux akat anti spaghetti. Il n'a préférable n'a préférer-tu dans la Joe Pena zaté na botamande na kibomwasi. Ah botamande na kibomwasi. Oui. Ah. Ngai ton za non na aja 7 ans. Ton ba botinga non na za bébé. Bat ba sa mamso. Yo mon mono botemi ki toko bwe kano Barbara bwe. Ok te dana na banda da équipe de hôtel iboum. Ton na eko bi mena eko maloko a milatre. Bat ba komi ko lulanga. Sko ton na eko comme ça na aja 7 ans na quartier na botema ba benga ka Sophie. On a ce qu'on a ningi sa quartier, na ningi sa quartier, na la taka ba kola, na la taka ba robe. Ton na bandi ko kola na koli na ko koma na age mo boy o ba benga age pi ya liberté na ko koma sko danseuse. Ah vous avez pas danseuse? Ah mais oui. O bina na orchestre na bina pa mambili ya belle na bina na groupe a Jolino na bina pa ferré donc na bina orchestre belé c'est yango na po balola mi ba no makasi kuna niti sko tanti spaghetti lelo so mbala ye abinga ka funa bala tanti spaghetti olubani. Ndetinga spaghetti boyko en tout cas nandinga mabete na préféré babala ati nanga babala nga libanda mboka ko pour ça tinga babala nga ati ana préféré ming na za ndumba o préféré za ndumba bo siko moi si mondeti bibish muswamba abi ah ndena luli nga tanti spaghetti nga luli nga eka bongo ayebe na kin atema amuna yanje boko mabena moi si na mbali olubani. Non, c'est carrément tanti bibi chiundo ozana o amo soza camarade nango a copine nanga. Copine non mutaya ya tema amnanje. Atati bozunanje. Nga moi si azak e pa nanga premier choix e pa nanga camarade. Jamais ngane to kozana aliase ki bomo stambwe ponga mona moi si. Ado you wanna pene comme ya kibombanda. E comme ya kibombanda makasi. Siko conseil inolka. Okoloba pona mamu tanti spaghetti lobby yo poza moi si. Tanti spaghetti paza awa na ebite soki okoki pena koloba nini bon pona nga koloba bon tanti spaghetti wonesa bon wonesa musana ye ya musala na ye parce que musana ye na koloba te ke o atika musala wana wona ya musala na ye parce que no bakabiso to komika to komaka ndenge moko po mbinga de tanti spaghetti wona ema musala na ye no batika tika musana ya ngani pesa e pesa kae makambu ya ngope makambu pesa makambu ya ngwana na mi holubati. Ah, merci. Un monde de la fin des arrêts, mais ça, je suis un peu ma banga na onde ezala kaka tanti spaghetti na contact na yo ba onyonso ba osepela na tanti spaghetti ba onyonso ba lingaka yo ma banga na ona numéro na yo. Bon, pour na bato ba sepela na tanti spaghetti na yo kopesa numéro na numéro na eza 082 177 8510. Pour na ma banga na yo kobwaka na Nelly Mosei. Madame Oazo Salanga spaghetti pona zala na ekopé ça perpéti ba du fou di bambote ebélé na ekopé ça madame nanga Kati na pompage place azali na ekopé ça madame nanga msusu Clara ba fio bazinga spaghetti za toujours fantastique za la cano soit tout temps bonanze ba préféré na ekopé ça sous Irene ba tout fou di donc bino nyon so bolinga na pesi bino ba gros bisou ebélé na ba makam obino bo sala ponga spaghetti na zali toujours bo continuer ko sala pona zala. Merci de Yesu pa Olga un monde de la fin na yo ba mabanga na yo na numéro na po sala pe na pesi na batunyo so tout ba se planeta zi d'Amérique bambo tebe Olga Mondele na pesi Olga Molambi bambo tebe lepe ya tro na pesi patron de patron Papi Longa donc na pesi bambo tebe place zali na pesi Lisa na Paris bambo tebe le na pesi Amado mokunza ba mama mère chef avant na ba rumbu a pesi bat makambi pesa mila bango na pesa ba fa nyonso to ba lela Olga Makasta pesi nyonso bambo tebe le ya trop na pesi bébé na nga Richidi ba kili banzef bambo tebe la bébé na nga Benicel Asna na petit sœur Marvetti place azali na bandal bambo tebele numéro na yo numéro na nga ezali 0900 73 40 89.
Merci Kandé na yebise bino bo continuer ko s'abonner na chaîne abiso bibish musomba TV chaîne ezo pesa bino maramba bo mamba bo bozo ngwa bozo nka na chaîne moko bibish musomba emission na biso komina ngona suka emission na biso komina vraiment na suka na bo sanité Claude Maloba vieux poto na poto moté modèse Claude Maloba vieux poto na poto sans oublier encore Desila na kata Belgique les grands jogo Desila na kata Belgique sans oublier Yoyo boutique Yoyo boutique Nzamba Kabelo Yoyo boutique Nzamba Kabelo so moni benia te Kabelo bu 7e bagarre de la presse c'est que Yoyo boutique nda pesi marambudo émission na biso komi na suka na pesi ba merci ben na maman mon chéri ani sengo famille sengo mobimba bye je vous aime beaucoup. Thank you.